Ntongo nayebi ba secret ebele. Taka ti professeur malanda na église na so babi nakeba na quartier na te sino te bakoboma nga mpo nayebi makambo ebele. Manike libola mama na oki manike pena libola mama na yo. Pe fo nalobisa mama Aliya. Cindy alobi Cindy le Caire alobi na robe de chambre veut dire alati robe de chambre veut dire asokoli kutu nzoto na ye te. Donc ntango alamuki na mbeto ko alamuki na mbeto asokoli te. Manike Manike yo ozokanisa mpenza ke oza nani? Est-ce que tu as les épaules ya koassumer tout ce que tu racontes sur le net? Okoka koassumer, okoka koassumer ba répercussions ya tout ce que tu racontes? Manike libola mama na oki manike pena libola mama na yo. Eh ndjora yo zoba na makambo ya Cindy donc yo okomi na okoma pe fanatique ya Cindy eh ndjora yoka soni ko mwana wana mabe wana ayebaka bien te wana fille wana salite wana oyo baza mege 30 te mwana wana mabe wana okoma na yo pe boyi na ye eh ndjora eh ndjora eh eh ndjora matisa ba pete ko eh ndjora ba pete kweya. Lobaka te ye wana alobi ti oyo azalaka baba ye wana alobi oyo akipe yo otangi nkombo nango oyebaka nga. Non mais tu peux dire ndenge ozotika koloba te wana mwana masina akola na masina mwana kise. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bon nga pena reaction na nga eza kaka c'est sale. Et puis ewuti wapi nani a publie yango pourquoi a publie yango bayibi telephone te eloko te mais image moko ya kala ebimi ebimi pourquoi ba et puis couple yango ba ba couple babalana mpo na ye bazwaki temps ya ko effacer yango te ntango basalaki donc eza eloko moko basali yango na nko donc donc c'est que eza na avantage na bango nde basali yango so totali yango spirituellement. Ah, spirituellement wana parenthèse mais apparemment neti ex ya Cédric nde nde toyoka ekomaki epa na ye ndeni parce que ezalaki na telefone na ye na telefone na ex ye abomba na ye kaka na telefone na ex ya Cédric eh. Ye azwaki yango ndeni yoyebi kaka na bolingo nde ezalaka ti mwa délire wana ah, okoki olakisa ex kena nalalaki na moto mosusu lokuta. Ah, ça fait très mal, mais nous étant que chrétiens, to soutenir ndeko na biso Cédric, asengi pardon na bato nyonso. Basengaka pardon, Kyodo mpe asenga pardon. Mais Kyodo oyo ya théâtre mpe asenga pardon, mabandelaka lisusu mosusu kuta tie su na Instagram na ye. Herman eh. Ah! Eh. Asenga mpe pardon na bamama, abandelaka susu ya makasi koleka susu. Te mais nga na osengaka na ba chretien bazala makasi po Michel eza soki makambo. Nani bakenda asengaka pardon mais abandelaka susu. Ah. Ah. Donc manike lora problème kasi tolinga nde bato tosenga bolimbisi te aza mais sikoyo moto bolimbisi ntango osenga to oyomona su lobi ebima su mosusu. Te nandimi te ebima ebima Problème te ya po te tobebisa libala te. Totala te ebebisa libala te mpo basani bango na bango mwasi na mobali ebebisa libala te so ezali makango wana mabe. Te ba esalami en fait mwasi oyo babalana na ye eza video wana te eza video ya mwasi mosusu parce que ezo causer problème na mwasi actuel donc c'est un peu ça parce que tolingi te libala wana epanzana parce que eza libala oyo déjà bamesana bawumeli ex déjà eza c'est Eh, le passé. Aboma libala na ye te wana eza déjà makambo eleka so eza ye te donc aboma libala te basali bango kasi po bakabwana alors bala bakabwana te ye soki asali yango po mobali aboya mwasi aboya mobali alors yo mwasi koboya mobali te mpo osepelisa ye te limbisa ye po eza makambo ya kala. Manike Abi limbisa ye, c'est la vie, ainsi va la vie. Je crois il nous reste quelques petites poussières de de, de minutes. Euh, Manike Kissinger aza na Turquie, akozonga to akozonga te? Akozonga. Akozonga Kisasa. Mm. Ah. Ndenge omonela. Te akozonga. Akimi na Paris te akimi na Turquie. Akozonga pe. Te akozonga na ye. Ah. Mais ce qu'on a moni c'est bon bo soigner makambo tout ekomi. Te mikolo nde azoyamba nga ta kangeli nga kana mais esi na tosala ba guerre à danger kutu esila na esi na napesaki ye nde makambo. Ye nde accompagna ye te. Oyo anda olobela ye te. Mwana na biso eza monde d'actualité. Donc opesaki njoka nde makambo. Oui, sans actualité. Moto aza na poto na kini opesi makambo. Makambo ezalaka na Kinshasa. So oza na poto baolobela na Kinshasa te seke wapamba. Hmm. Ah, musicien Fabregas Brassard a décidé azonga mouvement mais na poto. Yo moni yango ndenge. Ah ben ya Kinshasa tavandi kaka na poto. Bon, wana oyebani te parce que Fabregas déjà azongi Kinshasa. Ah, c'est que aza akomi musicien poto. Ya pasi okimi na yo déjà. Orchestre eza ah est-ce que okomi musicien international. Ba ventir. Ah, Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, Goretti Louvois, même son excellence Coco Arafat Makizembe. Hein, balobi, boucle création, il y a Blandine Bassele, la reine, la queen. Manike yo oke poto mokoni. Na okende pona sina kenda déjà. Na oui, siko toza na kilelo te Manike. Te nga na okende na nga. Nga na oke poto nde. Okenda mission nani? Na okenda mission te, na okenda bana na nga. Famille na nga. Obeta ya DV loterie. Te. Na okeka nde famille na nga ekenda na okenda nga. Donc so oke o continuer mpe kaka makambo ya, ya YouTube. So nake natiki bana nazongi. Ah. Nga na oke otika bana. Ozongeli kaka YouTube. Na nga YouTube. Maniké, merci d'avoir accepté notre invitation. On Merci est presque à la fin de notre émission. Bato Batalio Sikoyo na Congo Esengo officiel, les artistes au Batalio parce qu'à chaque temps au monde artiste ebele ba réclamera Maniké les Arabiso Maniké achokaka biso Maniké le roi neti alingaka biso te. Baza ba papa bana nga ba se comporter nde bien, bato nyonso batali nga nalingaka bato bazala bien. Ata biso nyonso toza na mabe mais tolukaka bolamu edomine mabe. Esala bien makasi. En tout cas, abonnez-vous massivement sur Congo Esengo. Esengo Officiel plus. Officiel plus. C'est pas la dernière fois. Donc Blandine Bassele, boucle création na Bandal. Tout droit. Tout droit. Voilà. Babilor Kabea, na pesi bambote ebele na Bandal wana. Mireille Kesse, na pesi bambote ebele. On est ensemble. Mais Merci lunette, à tous. lunette elongwaka te Manike. Yo moto oza misu no ya bien. Laurent neti oza na problème na bato okoma mpe Laurent Esprit wenge kaka lunette Eh, lunette. Maître Gims to ndeni. Non, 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 moi j'ai des beaux yeux, donc je ne cache rien. C'est juste, hein, moi, Soin Taibo kaka, Soin babi Taibo 11, hein, babi, tolakisa kaka no lunette eza ya cher te. Moni mama ngo yango ozoloba bamisu balakisi montre ecrée problème te. Te wana eza baniveau na biso balinette. Ntango na okoma na bajet privé, na olakisa so bajet privé te, na okoma olakisa société moko eza kuna, université moko eza kuna eza yanga. Na olakisa bajet te. Merci beaucoup. Merci Maniké. Chers téléspectateurs, c'est un plaisir aujourd'hui de recevoir Maniké. Merci à ma deuxième team qui m'a accompagné. Merci à Ridi Bonteke. Merci à Pichu Massia. Et puis tonton Clovis Fimpa. Et puis sans oublier Yannick Bongondo, 4 fois au Mobali, toi-même tu sais. Et puis il y a Théo Zambrota, Zambrota, Zambrota. On est à la fin. Je crois prochainement, on va recevoir encore le Junk Maniké. Mikolo tozana ye, mikolo tozana ye, tobando solola, toyeba na toile ya actualité ya makambo nde ezokendele, toyeba nani azokende na makambo kitoko, nani azokende na makambo na ndenge ya mabe. C'était Jean-Cyl Wonda, attitude égale respect. Restez branchés, connectés, scotchés à nous suivre chaque fois dans notre chaîne Congo Esengo officiel télévision. C'est une manière aussi de mettre la main dans la pâte. Restez branchés pour l'amour du Seigneur. Merci. La siliki, ya sanda gaza di kokota te koloba te. Oza mambo etali mère na nga Cindy Leker na tomoki mabe. Manike libola mama na oki. Manike pena libola mama na yo. Manike, omoni Prince Babia ndenge aza bongo. Prince Babia. Mwana o Prince Babia. Azaka mwana Babia te. Ah, ah, soda. Mutu na yo Koffi alingaka yo te. Alingaka yo te. Ozui ba problème na vie na yo nyonso mpo na Koffi Olomide. Obebisi na JB mpo na Koffi Olomide. Obebisi na Wata mpo na Koffi. O, lelo oyo soki oza yo oza moto oza otonga ba etage. Nzoka so oza lelo boye eza mpo na mwa mpo na tata wana. Eh, nzora yo zoba na makambo ya Cindy donc yo okomi na okoma pe fanatique ya Cindy. Eh, nzora yoka soni ko. Mwana wana mabe wana ayebaka bien te wana. Fille wana salite wana. Oyo bata mege 30 te mwana wana mabe wana. Okoma na yo pe boyi na ye. Eh, nzora, eh, nzora. Eh, eh nzora matisa ba pete ko. Eh, nzora ba pete kpeya. Oyebi Koffi tellement qu'il est malheureux alingaka moto azala heureux te parce qu'il est malheureux c'est un gars qui est malheureux aza vrai malheureux kozala ba Montfleury te ba voiture te au fond de lui aza na vide a vide a malheureux vrai malheureux yango alingaka bato bazala heureux te alors so ozo continuer kaka na ye ozala heureuse te soki aza na mposa bakoko aa na mwana mwasi mwana mwasi moto abotaka sindi abota bakoko lelo otanga nkombo babia sindi afinga babia faux chanteur sindi afinga babia faux chanteur kolingaka kokota baguerre te oyo oyebi te Koffi otikala olinga nani Fally te po Fally alala Cindy te. Yaya kolinga kokota makambo oyo oyebi te ba manipuler yo lokola pion ba manipuler yo lokola jeu d'échec. Viens na pierre combien? Viens na sa pesa 10 000 dollars. Ana mbongo, za pesa 10 000 dollars. Aprometaki yo voyage États-Unis. Ntsoko okufa na déception vie wana. Viens na tia olia yo. Aolia nde yo aolia nga te, aolia pe mwana nga te. Aolia yo. Aolia yo po bosala secret oyo akanga yo singa na kingo. Nga te. Nga kombo na nga Manike. Moi je l'aime pas. A maltraiter mobali na nga makasi ti akotisa mobali na nga na mabele. So na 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 solisa mpo nga asalaka bato te. Nasenga Nzambe na nga nalimbisa. Mais ye azokota kaka na terrain na nga po wani. Ana soni te. Azwa Jacob Jay. Oh, ayoka soni. Pwani ayoka soni te mukolo. Age mwana papa biso ayoka soni te pwani. Ya papa na ngai. Oh, ayoka bokota tosolola lisolo ebandi. Aloba te, ye wana alobi te. Oyo azaka baba, ye wana alobi. Oyo akipe, otangi nkombo nango oyeba nga. Oh, oyeba nga. Ah, c'est gentil. C'est très gentil. Tu me connais alors. Alors pourquoi tu fais semblant de ne pas connaître les gens J'ai les épaules. Tu vois pas que j'ai les épaules C'est carré même. Eh hey, wesh. Eh, baba lobi eh. Naozela ba j'aime. Olobi manike yo. Wana yo traité yo nga mwasi ya mokolo boye. Nga kozala age mwana mama. Obenga nga yo. O manquer nga respect. Eh, ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Alia vanda na yo, vanda na yo, umela seko na seko. Ana nga na ba bombe. Yo ya quartier la te na retard, nga ya na tongo na yebi ba secret ebele. Taka ti professeur bima na église na so babi nakeba na quartier la te sino te bakoboma nga mpo nayebi makambo ebele. Babia était l'enfant chéri de Koffi Olomide et moi j'étais l'épouse bien aimée de pauvre Chokoro. Quand nde bobenga nga mwasi ya bombe wana sa babombe babia ayebisanga n'importe quoi tout ayebisanga na basecret tout na ya bakisi na baplace bamema ye na baguinée na wa aloba Yaya, keba na obimisa tramontina mbala na okate mutu. Soseka fua nako poignarde na kati ya motema. Akunda mobali na nga. Eh, nga na leki ya Mireille. Junior Okito pre prêtre. Mobali ya molai ya pembe. Eh, papa bapasa. Babia, ta botala pena botala eh. Njoka ateka Babia na ketch ya Zenoti na 500 dollars. Prix atekela ama Babia yango wana. Ketch ya Zenoti na 500 dollars na kofinga finga Fally na JB nde batindaka ye na prison mpo babimisa na prison ateka ame ya Babia mpo avant Babia abimela na univers esengai ndeko efa apesa accord ateka ame ya Babia na yango e eh, meuf meuf tunanga nini ozotuna nga osala nga mabe otuna nga oh posala nga mabe otuna nga ozotuna nga posala nga bato oyo nyonso oyo ofundaka na parke otunaka bango otuna nga pourquoi mobali na aloba yango c'est l'homme qui a peur oh osala nga mabe otuna nga bamabe oyo nyonso oyo osali bato bamabe bato oyo nyonso botie na nzungu bolie bobomi botuna ye ba nzoka nde boboma babe botunaka ye ke babe toboma yo botuna ye eloko nasepeli kaka na mare ntango ayebisaki mare baka baplan ndoki ya mwasi ndoki ya mwindo abomaka bato mare yebela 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 baplan mare e ase réveille baplan babord akangi babord botindi bambwa bafinga bokoki te yo mo obimi olobi e na forte nga ntanga akombono na banda nde koexplike zoba ya mwana mwasi wana monene nga ntanga akomono te nayebisaki ye kaka verité te o oh. alingi ye mpo olinge mingi o oh. akendaka sengi alia mbongo aye yo mpo olinge mingi moi je m'en fous de vous otindi bato bafinga otindi bato baloba boye apres yo moko bino loseke bokoki te naesaya bino ngai na général guerre na ngai na internet bino mo bobima ngai ya quartier la te na ntongo makasi nabika omoni quadra Po tokende matanga Niarcos nga apesa ye 200 dollars essence nga manike nga j'avais 17 ans cette époque abeta na concert investe fula mouchoir abanda kotia boye ntango abwakaka mwana azwa yango ye nga à cette époque j'avais 17 ans aujourd'hui j'ai 47 ans donc ça fait ça fait 30 ans mwana yango ye akoma mama olobeli oyo te olobeli oyo te nyonso oyo kaka mpo na boyi na mwana na nga nyonso nga kuna prince aolobisa nga asusu te likolo na bino mpo na boyi na mwana na nga bozangi ame bozangi mpasi azwa succès nyonso mpo na boyi na mwana na so nakumisi rebo rebo aleki yo te olie kuta ofunda nga beta concert na yo moko oyebi baprouvaka motu eh, na, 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 na travail obi e eh, yuma wana oloba na nake nango na basava na otya libaya na vie na obeta concert nga moko manike manike yo ozokanisa mpenza ke oza nani est ce que tu as les épaules ya koassumer tout ce que tu racontes sur les net okoka koassumer okoka koassumer barépercussion ya tout ce que tu racontes non mais tu peux dire ndenge ozotika koloba te wana mwana masina akola na masina mwana kisa tala nga mpe fo nalobisa mama liya sindi alobi sindi leker alobi na robe de chambre veut dire alati robe de chambre veut dire asokoli kutu nzoto na ye te do ntango alamuki na mbeto ko alamuki na mbeto asokoli te na solo ya mapeka na salite nyonso tu asokoli te sindi asokoli te donc ayeli bino mpenza atie telefone kofi aosurveille maloba kofi apesi ye makambo ya koloba asokoli nzoto te atie kamera ye wana devant kofi vedi fo loba kofi moto atindi ye ye mpe. Na robe de chambre abandi koloba. Cindy tala. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On est